Matondo na bino bandeko balandi Vuvamu télévision. Bino baibomesana kolanda etando na bino ya Bwania, etando ya Boyebi, etando ya Bonsomi, etando ya Mbongwana, poni nite etando ya Yambo ya Boindo. Mbote sika kani bozwami wana tomoni bandeko ya Kimbantseke babi bino bozaka toujours branché na Vuvamu télévision. Mbote na bino, mbote na bandeko ya Njili, mbote na bandeko ya Mongafula, mbote na bandeko ya Ngaliema. Balobi kuna na Mongafula tomoni précisément na quartier Mama Mobutu pe bongo balobi na Kimayala toza bongo na balandi ya Vuvamu télévision ya lolenge ya ebele kuna na eteni wana mbote na bino bandeko balandi émission na bino obolingaka otolobaka na bino tata déposer na télécommande benga mama benga bana mama benga moninga na ye abenga voisine batalaka na ye bongo théâtre obalandaka ne bongo novelas aya bongo kolanda lolenge ya bomama oyelekaka bongo chaque lundi na 19h30 tolobaka tango nyonso botikala branché na Vuvamu télévision po boyeba na manaka iye lolenge ya bomama lolenge nini mwasi esengeli atambola lolenge nini esengeli mwasi atambusa bomoi na ye tolobaka na bino tango nyonso éduquer une femme c'est éduquer toute une nation mwasi abungi uta mwa ntango mwasi wana nde biso tokoya ko redresser na émission na biso lolenge ya bomama matondo mingi bandeko balandi po nini te tokanisa bandeko ya este tozotala na betando balobi kuna lelo na Goma volcan ba famille mabota ezangi esika kolala ezanango eloko naturel mais ezangi si bango kimia nyonso wana soki tozwi na part ya mwasi tomoni basi na bana na mikongo na bifunda na mitu bakimi basoki noluka esika ya kolala nyonso wana mwasi azonyokwama na beni ba violer mwasi bakati mwasi mabele bakati mwasi biteni na ya nzoto mwasi azonyokwama biso na lolenga bomama tolobi tokolemba te kokanisaka bamama o wana bazonyokwama bamama o wana baza bongo na pasi moi 30 secondes na régie tokanisa lisusu bandeko na biso baza kuna na este balobi lelo ezwi Goma na volcan po nini te bandeko abeni ozo bango ntango nyonso tokanisa bango na bongo tozonga na plateau na biso Pasize tutweti lomba mungisangu bisibuye mipunga beno balongo beno baneka lunga luambila sabetu bana peti lomba matondo bandeko balandi ezosala pasi kasi tozakaka na kati ya bitumba tokolemba te kobunda lolenga bomama ya lelo toza bongo biso moko te na plateau bozomona déjà décor ya plateau toza bongo na moko mobiangami na biso ya mokoma lelo toyebi te tokokende kotuna bango tokosepela bango moko bamitalisa bayebisa biso baza nani kombo na bango eza nani basalaka nini ndeko mbote na bino mbote mama na biso mbala kati ya lolenge ya bomama matondo mingi ndeko na biso tolobi toyeba kombo na bino nani musala na bino eza nini matondo mingi mama na biso ya mbona mitalisa nakozongisa matondo na bino pe na Vuvamu télévision po eza mbala na biso ya liboso ya koleka uta Vuvamu télévision banda sanza libwa yango ezamba na biso liboso opesi biso nero wana ya koleka na etando ya Bwania etando ya Maele etando ya Bosomi ya Baindo oyo tolandaka mikolo nyonso et particulièrement émission na bino lolenge ya bomama tolandaka yango lelo tozwi nero ya kozala plateau na bino tozongisina matondo mingi pe topesi mbote na bandeko balandi nyonso bozali baku ya kolanda biso na mokolo ya lelo biso tozali bongo tata ngala nzungu o bandeko bele babengi na kombo ya nkumu ngala tozali moko na mobundi na kati ya lisanga ya Vuvamu
matendo mingi wana boyoki eza bongo présentation ya ndeko Ngala Nzumbu balobi bazali bongo moko mobundi na kati ya lisanga ya vutuka vana mpambu vidila balobi basali biso mwa rappel uta vam télévision et sezui esika nango na kati ya TNT esali bongo 9 mois eza mbala na bango ya yambo baleka bongo na vam télévision eza occasion balobi na émission nini pe lolenga bo mama batu bamituni na ndako ndenge nini na émission lolenga bo mama boyembeli bongo biso mwana mobali ngeta biso tolobanga bino tango nyonso botata na bo mama botata na bonengwa nde ezalisaka batu balukaka parité boya ko découvrir na lolenga bo mama parité ezalaka lolenge nini matondo mingi bandeko balandi na émission na biso kuti koleka tolobelaki bongo bino infidélité na divorce epai bilenge bato babengi bato balobi mama lolenge ya bo mama biso mabale ezokokufa basi bazali lisusu fidèle te basi bakomosala kindumba na bandako mabala mwasi azobanga na ye te na kati ya ndako na ye akotisi mobali mosusu na mbeto yalalaka na mobali na ye yango tolobaki biso éduquer une femme c'est éduquer toute une nation eza mosala na biso mais lelo toyambi tata Ngala na plateau po nini bamama basali déclaration batata balobi mais tolingi toyamba lelo tata po balobi quelque part soki mwasi azobeba mobali paza na part à responsabilité tolingi toyeba ngo lelo est-ce que mobali paza na part à responsabilité na kobeba ya mwasi tokodécouvrir yango lelo na émission na biso mais sujet nini tokolobela lelo na émission na biso babi la femme africaine facteur ya développement ya Afrique tokoyeba lelo mwasi moyindo soki aza facteur ya développement na Afrika na biso po tozomona mwasi aza diminué discrimination de salema connecté ni ya mwasi tokoyeba lelo est-ce que mwasi vraiment aza facteur ya développement na Afrique po tomona aka misala nyonso ezalaka na batata misala minene batata nde basimbi mais lelo na mobianga mi na biso na invité du jour na biso oaza bongo tata po bozomona tokoyeba na tosolola na eteni wana pe toyeba par nini bango baza nango ya responsabilité na kobeba ya biso basi tata Ngala tosepeli bongo mpenza koyamba bino na émission na biso nayebi ke ezokamusa balandi mpona nini te tozwi mwana mwasi fale mwana mwasi aya mais biso émission lokola ezalaka koteya bato tolingaka na mwasi po balobi mwasi abebi bato ebele bazomona mwasi abebi mwasi ya lobi mais bayebi te sa date na époque molai kobeba ya mwasi parce que bato bamonika neti na 1960 tolandi mateya nesongi ya nzina fumukusi balobaka na biso même na baannée 60 tango banzembo ebetaki banzembo biso toyokaka bangalula mipenda ya milangi il paraîtrait mokili ezalaki deja ya kobeba mwasi na époque wana bande kotambola na kati ya sac na ye ya classe na bilamba mosusu en dehors ya uniforme c'est que mwasi abebi mwaka mais lelo na émission na biso tolingi toyeba tata Ngala place nini mwasi aza kooccupé na société na biso ya lelo matondo mingi nengwa mbala mituna oyo bino bosikotuna biso yambo tokoloba tosepeli makasi na thème oyo bopesi soki mwasi azali facteur ya développement na mabele na biso po ntango toyambaki mbela na bino toyebi ke eza etando ya bwanya tolandaka yango bayebanso balekaka bato ya bwanya bato ya mayele po wana eza ya kodute te nekola nesongi ya nzela yango wana ndenge balobi koi ya kobota kaka koi tata na biso nesongi ya nzela tata ya mayele tata ya bwanya molakisi oyo fumukimbangu balakaki biso neleko oyo ala kobota kaka bana oyo bazali te balakisi tozali komituna tokokutana na thème nini kuna kasi tokutana na thème moko oyo tosepeli nango makasi soki mpe bandeko bazolanda biso ntango mosusu bakokamwa ndenge nini bayambi tata ingeta balobi etando ya bolamusi baindo na pongi bakolamusa baindo na koteya donc koteya mateya ekoki kozala ya batata to ya banengwa mais ezokipe te ezaka lokola ndakisa ntango bakende kotanga na betelo ya bapaya okoyoka ekole wana balobi kuna eza soki lycée batangaka basi na basi mokuta baprofesseur baza kuna majorité ya mibali oyebi totanga mpe na bekolo ya mais totenaki compte eloko wana te ya basi meba mibali nde baotangisa o toke na foyer soki nini baotangisa mais kuna oki okuta batangisa eza mibali kote mosusu mpo okei soki na collège kuna
OK kuta pe ba madame bayali on a ndenga kala ba benga ba monitrice bato belki batanga ba monitrice mutu batangisa bango donc les kila bande côté ce que pour le bi place nini mwasi azo équiper lelo surtout koloba mwasi na mabele ya Afrique pe ya Congo mwasi azo occuper place ya liboso place moko de choix mwasi mutu asimbi makambo nyonso ndenge bamboka na biso ezotambola ndenge makambo ezokende mais lokola lelo thème na biso yali accès na facteur ya développement mwasi mpe mutu azali cause ya sous-développement makasi ya mboka na biso mais tout c'est basé te tosala erreur te ndenge bakosaka o Eva akosaki Adam tamsu bato mosusu bakei na angle wana mbango te wana ba histoire na bango ya bambuma et consort mwasi akosi mobali te mais na kati ya réalité oyo biso tokotalisa awa l'émission oyo tomona ke mwasi azo occuper place moko ya malamu mais ye wana pe facteur ya sous-développement oyo azosala ke bamboka na biso ekokana kotambola te katangala soki mwasi wana azo occuper place ya yambo na société na biso lelo azala sous facteur ya sous développement imbolela biso na wana kota na muzino na to yo kabino penza ingeta mama na biso mbala ndenge toza ko limbola na ba ndeko balandi o bazolanda biso mwasi azo occuper place ya liboso pona nini soki tokozonga na kati ya mai oyo nesongi ya nzila motangisi oyo fumukimbango alakaka azotangisa biso nileko oyo alobi esengeli babongisa mwasi po mwasi nde nzungu oyo bakolambela biloko donc nzungu ezo occuper place de choix na kati ya foyer pour na bonne alimentation ya foyer po foyer ezala malamu balobi na biso bomoi evandi na nzungu ya mama siko nzungu wana ifo ezala ndenge nini ifo ezala na bakalite nini po ata papa abimisi mbongo ebele basombi biloko ya kitoko basombi biloko ya cher mais soki eke na nzungu ya mabe nzungu etobo nyonso ebomi nzungu eza na zelo ebebisi nyonso ya qualité ya nini wana donc nzungu wana eza na place na yango kasi lolenge na yango nde ezosala ke makambo ekeli malamu te so tokei na ndakisa mosusu balobi na biso mabele yango nde mama po soki okei mpe na monoko ya bapaya kuna genre na ye ezali na féminin soki mpe tolobi tozwa esu mai lolenge se moko mai ezali kosunga na kati ya bomo ya moto ezali moko ya biloko oyo po moto avivre ifo ezala soki mpe okei lisusu na genre na ye aza na genre ya bomama mais soki otali sikoyo biloko wana mibale mabele oyo azali mama ozwi mpe mai kozonga na mateya nesongi ya nzela il faut ezala na qualité ya malamu po epesa mission na yango mpenza lelo nyonso wana ezodépendre na tata oyo eza moi parce que moi bamodifiaka ye te moi okotiele bacondition te moi azali azopesa qualité na ye nyonso oyo koinfluence na mabele na milona na biloko nyonso mais soki mabele eza mabe ata boloni milona ya malamu ata moi ya beti ekosimba te tozozongaka na mama wana so mpe tokei na mai lolenge se moko baote kolimbola biso na esongi ya nzila na mikolo eleki na baye oyo tomesala kolanda vuvamu télévision ndenge bamai eza ya kobeba donc mai eza nango wana à la portée mpe ya bato mpe bazosalela bazoarose nango mpe bamilona bazomela bazolambela mais mai ya qualité nini donc esika toali bandakisa wana yango wana mpe mwasi azali kooccuper place de choix mais lokola mwasi wana aza na qualité ya malamu te moya pesa pena résultat oyo esengeli ezali te or na makambo nyonso mwasi azali kaka ata na kati etumba oyo totelemi nango lelo kaka na kati ya mateya nesongi ya nzela mpo biso toza na esika mosusu tokoki kokende te nesongi ya nzela batalisi biso
tangu tozaki na masolo ya juillet ya 2020 ke na kati ya masolo oyo tango ekomaki ebalamusa poso moyindo na kati ya bofuti nyongo ya 430 ans tango tokomaki na 215 ans tokomonaki yaki pavita telemaki mwasi na katikati lokola bakomi na katikati nyongo siko komi kokende na ba moins po ekende kosila batelemisi mwasi mais malgré avant bango baya vitakanga bazalaki banani mais référence repère ya liboso eza mwasi yaki pavita sikoyo toya na mwasi lelo mwasi wana ingeta atelemi wana omoniki aza mwasi omoniki aza mwasi moyindo okakola ngo te aza mwasi aza mpe moyindo aza africaine mais bomoto na ye oyo eza kati na ye bana na suki tina linzaka eza ya kiboyindo te oyo mpe batie na bongo na ye eza ya kiboyindo te esika mwasi wana azoboma développement yango wana mwasi moyindo wana mpo soki okei na baloposo mosusu okutani na mwasi ya jaune chinoise japonaise coréenne na kotala ye okomona nonke oyo azali coréenne chinoise japonaise okei na kibomoto na ye otali ye na suki tina linzaka okomona ke ezobalana na kibomoto na bango okei mpe na oyo eza na kati na ye aoloba kota na bango azosala makambo selo tradition na bango nyonso eza na kibobango yango komona mpe bamboka wana baza na baevolution soki mpe okei na baarabe ndenge moko ndenge otali mwana mwasi wana olobi te oyo aza arabe omoi na loposo na ye na elateli na ye na makambo azosala nyonso conforme na tradition na bango ndenge moko mpe na basi oyo tobengi mindele to baeuropéenne mais soki oye na mwasi moyindo sans identité okokuta mwasi wana otali ye oui oyo aza moyindo par rapport na ndenge azaleli mais okende okuta majorité surtout bao baza na mwa moyen soi-disant asoigna teint mais basi bacoréenne bapeau jaune baeuropéenne banani kaka teint na bango na basoigna yango te mais ya biso koyoko asoigna teint okomi komituna oyo ndeko ngala aza na makambo asoigna teint otali na suki na ye mosusu omoni lokola soki neni indienne mosusu omoni lokola soki nini ça dépend na oyo adefi atie na mutu na ye oke na misu ndenge moko oke na manzaka ndenge moko oke na elateli donc aza na référence te oyo yaki ye nyonso eza kuna or soko okei siko kaka na elateli wana parce que bolobi makambo ya développement azo contribuer na eloko te na développement ya mboka na ye parce que otala mwasi mosusu ndenge atelemi banda likolo tina se eza mpe plus de $500 ekufi wana mais quelque part sur le but otali likolo tina se eza na plus de $500 que ça contribue mpo bato batekaki biloko mbongo wana econtribue na développement te bien ekoti na nini na développement mboka te matondo mingi mama na biso motuna ezali malamu soko okutani na mwasi européenne alati mutu banana mutu tina makolo na ye écoutez 500 € $2 okei na mwasi arabe a coûté bongo okei na mwasi asiatique a coûté bongo asali développement po na nini po oyo ye alati production na yango eza ya mboka na ye donc na mutu oyo azwaki likanisi na mutu oyo asalaki na mutu oyo ateki nyonso amatisi nde tolobaka nkita ya mboka na ye akonsome oyo ezali ya bango mpo kokuta te femme moko arabe ale azwi teni ya baasiatique to ya baeuropéenne alati yango lokola lokumu baza na lolenge na bango balataka esengo eza mingi ke naza na plateau ya moto oyo bazwi bamabaku ya kobima mingi na bamboka ya libanda boyebi yango malamu ata oke okutani na femme asiatique moko oyo nyonso akonsome eza na kibo bango
pe ekoti na nkita na bango mais biso soki toye awa wana no toza no kutu tokoti na plan spirituel te wana na plan ya physique boye mwasi wana koyoka eloko atie na mutu euti soki na Taiwan soki wapi euteli kuna oyo manete alati euti soki na wapi eloko alitoi euti soki na Italie boye ti sapato tatangala a contribuer biso na bino toza lelo na émission ya lelo Ingeta. po banengwa balobi batata pe balobi on tobeki lelo tata pe akoloba lolenga ya bomama po bozo reprocher mingi na bamama bozo lobela te mais soki tene ba pays d'Afrique bozo sala pe bilamba bozo sala pe ya b'Afrique soki bonayebi te po bino bozo généraliser moi si o wana ya Afrique bolobi alati asiatique alati ala européenne moi si o wana alati ya yete soki botie bobi suki ya kuna eloko mateo ya kuna elamba mise en Afrique pe esika bazo sala ba oza sur basa basaka facteur de développement te tatangala pour nous mona bozo kenika plus na ko po bolobaki moi ça facteur ya sous développement mais siko wana ya on tozo kende facteur ya sous développement makasi wana pena tozo betela yango sete eza na bisika oyo bazo meka kosala ba production ya biso mais tozo consommer yango te pe tozo encourager yango te lelo oyo bokoyebisa biso to bandaka na suki nini eyali production ya biso awa lelo nyonso bakombo ekomi ebele kingandi kabelo pe kendo tala ba maison wana ndenge basi bakotonda basali na milongo misu bazozela so basisi babenga so ko planter ndenge babengaka so basisi ko planter muninga yepe ba planter basali milongo batondi na ba maison wana eza na ba quartier nyonso tokendika na industrie wana nanu ya makambo ya suki industrie ni ya ba africain ya liwana ezate nyonso zote libanda na ba asiatique kuna et puis en Europe mais biloko ya basuki wana soki siko tolobi to sala inverse suki nini ya biso na bamboka wana biso pe to exportaka ezate tozo importer basuki na bango misusu naturel misusu synthétique oyo basi na bango na bamboka na bango ba vivaka kaka na basuki na bango naturel mais combien zo bima wana eza ba investissement oyo ya ba vie ya basi misusu soka tolito ke na Congo central oke kotuna ba mamo basala ka bilanga oyo ezoliesa na ba basi wana oyo ba fufu oyo ba ndembi oyo ba matungulu oyo ba aubergine oyo nyonso oyo ezouta kuna okomona mususu fond na ye na saison wana na saison mobimba année onenga lonaki bilanga tamsu fond na ye ekomi ata $200 te mais mwasi mususu atumbi 200 wana kaka na suki pour na 2 semaines or na suki oyo ya lati wana na nini wana babi mwasi esengeli angala babi mwasi esengeli apparaître amonana na miso ya bato tangala mwasi o wana mwasi pour apparaître il faut adenda na suki ya muninga mais bokolobake pasi ali mbongo ezato moni mwana mwasi mususu oyo na lobi wana telemi mobimba na $500 mais na coin azosenga mutu 1000 francs eza normal bino ndenge bozaleli boye bongali te bato bakokela bino bafleur te bokendaka na mboka bapaya ntango bamoni bino na boye est-ce que ezalaka bazotiola bandeko balanzi sepela toza lelo na émission ya lelo nalobi na seki ntango tatangala lobi bino ndenge boza boye bongali te yango tolobi toyaka kaka na lolinga bomama po toteya bino po tolakisa bino mayene songe nzila balobaka ntango nyonso mwasi oyo atie suki oyo wana mwasi oyo atie verni na manzaka mwasi oyo atie crayon aza mwasi satana lolinga bomama lelo na tatangala tokoba na biso industrie wana soki otali bamillion oyo ezokota wana chaque année soki bamillion wana ezalaki redirige na makambo mosusu développement ekoya oyo ekendaka kaka rien que na basoi-disant soin ya basi suki manicure maquillage oyo mikolo bozobenga soki ni ba make-up wana dépense moko terrible okoyoka étudiante azo malmené baparents na ye bazosala badéclaration par-ci par-là ntango mosu mpona bafrais malgré école yango mpe entre parenthèse
les appels à revoir. Même sous frais académiques, on a $300 et l'année académique, c'est $300. Mais par contre, on a trop cher. Mais rien que quota ya maquillage na yena souki na wana na année, tant soit qu'il n'a pas $2,000, $3,000. Mais on est ça normal. Même bon wana, il y a zo salate. Charge ya ba parents et bien charge ya ba chéri. Beaucoup de temps ya ko raisonner vie quand ya ko sala ni quand on a ba msusu basali na ko funga parenthèse moko 4 ans 5 ans ya ki chéri ti bakabwani mais à consommer mbongo ba balele pe ba bongisa venir ba consommer yango na bilata lata ba consommer yango na bilialia bimela mela po ya zo influencer mobile. Il faut sombela ngabo, il faut ça là-bas. Mais oyo ya venir ba otala te. Entre temps, ba okepe ba bar, ba okota pe ba hôtel. Mais influence on a tout ça moi si à désorienter na moi na mobile. Je suis sûr que moi c'est quand tu es désorienté mon mobile. Ingeta. Na boli que le linga ya bomama to barata onyo so éduquer une femme c'est éduquer toute une nation. Donc là moi ça c'est à ko bunga esenge na moi si on a baté ya pour moi si azonga na droit chemin. Mais lelo na moni boye penza na décision ya ko boma pena moi si wana botali sapena que moi si asa pena ka facteur ya sous-développement na Afrique. Bolobi awa moi si asa à la base. Pour ce lobby na bino que mon bino quelque part bonne responsabilité à ko beba ya moi si. Mais bino bolobi yango te. Moi si asa pena responsabilité ya ko beba ya asa na responsabilité ya ko beba mobile. Moi si nda poussera mobile na mabe. To éviter na mibali na basi banani penza batindi kaka baninga na mabe. Matono mingi mama na biso to yebo boma mwasi te. To yebo kuta mwasi wana na koma. To yende ko réanimer. Bolingi bo silisa e. Ko bino bozo mona bolama mwasi te. Bozo mona kaka nyonso mwasi azo sala. Bobi ba pesa ke place malonga na société mais mwasi wana ye moko. Mwasi wana ça déjà dénaturé. A repesa résultat malamu te. Il faut azonga nana naturel. Azonga nana kibomoto na ye. Nde après azui elan. Kaka ndenge tolobaki ne bandeli. Ndakisa ya mabele na ndakisa ya mai. Mai wana soka za na qualité ya malamu te. Ata bosali na yango misala ba résultat oyo kolanda. Ata bosali na yango misala ya malamu. Mais lokola qualité ya mai eza mabe ekokende na bino kaka na ba conséquences susu ya mabe ekolanda. Il faut na bobongisa mai akoma na état ya malamu bo utiliser ndenge moko na mabele. Mabele wana soka za na qualité ya malamu te. Ata boche mbuma ya malamu. Ata bobongisi ndenge nini. Il faut na mabele wana bozongisa yango. Malamu na état na yango nde boloni malamu. Mwasi wana ya moyindo atikali mwasi ya moyindo na kombo ekomi lokola neti emballage ba embaleli nzanza moko wana bakomi bache photo ya ngombe me o eza na kati eza ngombe te. Donc ekosengela mwasi wana azonga nano na kiboye na kiboyindo na ye nde akei na kopesa production ya malamu. Parce que même mibali wana po bazala bazo lekela kana nzungu wana mwasi mutazo bota bana wana mazo botela bango na condition nini neso nganzila bazo tangisa biso yango bazemi ebele majorité ezo kotela na bisika nini na milimo nini ezo kota na se ya bakwiti ezokota na ba hotel isika milimo ndenge na ndenge mbetu wana batukilikili bapesa kibiso ndakisa kalate na mateya. Mwasi abimi akei asali mobulu alani na mbetu ya hotel azongi soka zali na mwana ya muke na ndako lokola mwana za na état de pureté
mwana ana kobetama na milimo oyo ya zwi kuna mwana ana zwi sanga mais mwana ana azalaki te ne sika oyo azalelaki na hotel wana soki wapi ne ye beti mwana siko ye moko soki kute beti mwana azalaki te ye siko mutu alalaki na mbetu wana pendant des heures soki pe pendant des jours azwi milimo nini siko soki mwana okuta azalaki ne na ndako milimo ebeti ya beli siko soki azwi zeni gena na mbetu wana milimo ne ekoti na kati na ye yango leo tozomona ba genre ya babana moko génération moko boye bozo comprendre te bozo mitunela euti wapi nezaka mwasi wana siko soka boti mwana mobali mwana ana koli na ba milimo wana ye wana mutu ti atake ya komi cadre oyo ya kokoma facilement akoyiba mbongo kwa kendo saka nango libanda donc nyonso ezozongela na mwasi wana soki babongisi ye nde makambo eke yango komona na bato basalaka makambo ya mabe na basalaka makambo ya malamu bango nyonso bazozonga batunaka mingi tout autour ya mwasi donc avec mwasi okobebisa mokili avec mwasi okobongisa mokili yango na bandaki ne bandeli na lobike tango bazoluka bazongisa bayindo bafuta nyongo pe bazonga na bonsomi na bango na kibokonzi na bango ne sika na bango ya bana ya liboso ya tata mokeli na katikati ya bofuti nyongo 215 ans elobaki ne songi nzila batelemisi ya kimpa vita o bazali repère référence monene mwasi mais lelo totalat même na l'église ekolalisa lalisa bato awa bato batombolengo makasi eza basi okokekuta ba regroupement ya ba mama ezali okuta ba réunion spéciale makambo belé salama ba kit spécial ya ba mama salama na ba stade pe plein boyana ba 7 boyana ba 8 boyana ba million nosoka ya ba papa salami oyoka ngote mais na kati ya l'église wana ba papa bazali ba mama bazali bolingisi mama na détailler moi muke teni wana soki pa tokei na politique ndenge moko okuta na kati ya ba parti politique basi mibali bayali tamsu bato pa bazo diriger parti na mibali moko kuta eso na kati il faut ba créer sous moi ba regroupement ya ba mama mais ba ko créer ya ba papa te parce que bayebi moi c'est ça stratégique ndenge moko pe na biso na bolamusi bayindo tokokuta ba molongo ezali tokuta ki baleki ayaki mpa vita baote ko lamusa biso na conférence munene awa basi moko kuta regroupement ya batata te matondo na ngangangu za mwese na musala o bazali ko sala na kati ya molongo baleki ayaki mpa vita tata tokokuta ba milafu tata na ngai il faut to la fière côté eloko ya bien to bwaka ba fololo tokokuta na religion africaine tozana ba molongo ya ba mama o bazozwa bana basi de 0 à 25 ans molongo ya banzinga ezali wana batekolo ya ningwa nzinga tolinga to bakisa motuna moko na kati ya bakinto bazali pe de 40 ti à l'infini tozana molongo ya bana ya ningwa mafuta ba mama toujours mais batata bazana kati ya religion africaine moko yoka te o regroupement moko boye ya ba papa mais pona ni accès wana salami na ba mama et puis na ba tranche d'âge pour encadrement ya mama de base bino bato bokoyambela biso banzoto ya milimo ya sika oyo ezo ya na renaissance oyo ifo bazwa encadrement malamu bana oyo babota mananu malamu bakende sikone te lonengwa mafuta bazwa lisusu encadrement ya malamu oyo ekosalaka elobi tozala na bamama ya solo bamama wana oyo sozomona wana oyo ya lelo ifo bazala recycle lelo komona nakopesa ndakisa omoni mama akomi tina niveau nyonso akomi mais nini oyo bacheli na mutu plus eza makambo oyo yali ya kotia biso tosala continuité ya œuvre ya mabe oyo bayelaki biso yango ka bamama wana bazosala yango omona même na programme ya éducation mwasi akozala oyo nyonso azali na niveau to azali mais aza kosa sortir te na kati ya libala na ye mpona batangisi ye te bomoto na ye na rôle na ye bana na maternelle ti primaire ti na université ngeto bakisala bino motuna ya mboko bana bino na makanisi na bino bandeko balandi bo comprendre na émission le tolingi tozotika tozolobisa mobianga mina biso po ba mama tata mutazoloba lelo siko mimona yo mwaso vai na ndako nde bovandi wana buzaza lolinga bo mama tata ndazoloba siko tongo batata na biso balobaka na bandako biso toza ba mama o tobali toza bana bandako tango tata alobaka topesa ke place nini
le babitata ekolobela biso na etando po to comprendre place nini biso ba maman musala nini biso ba maman tozana ngo na kati ya mokili pe na kati ya société tata ngala nini bino bozo reprocher na mwasi ya lelo soki mwasi yango oyo bino bozopesa valeur bozo reprocher nini pe place nini mwasi yango oyo ya lelo aza kooccupe po tozomona na basociété na biso mwasi aza kaka bongo bapesi mwasi valeur te esika nyonso tozomona discrimination soki na compagnie mwasi avazwa mosala mosu akuti directeur mongo na directeur abia vozwa mosala il faut leka nano na nzela oyo soko même na baekole mwana soki mwasi soki akei koke na université professeur alobi na ye cote na oyo ozwaki soki 3/20 cours eza cours principal au passer classe professeur alobi na ye il faut kende boye partout mwasi oyo wana mwasi bazozwa ye kaka eloko soki bozo reproche na mwasi oyo obino ngo bozobebisa bozo reproche na ye nini matondo mingi mama na biso motuni ezali malamu bazo reproche mwasi wana nini mais po toyeba kote mwasi wana akomeli fo tozonga na ebandeli mwasi oyo ya kala azalaki ndenge nini lesongi ya nzela bauti kobetela biso c'était ke kobanda na manaka ya bapaya le 21 mars banzoto ya bafaraon ezongaki awa 22 pharaon mais na kati na bango 4 reines bazongaki okona ke mwasi banda na bokoko ali na bisika akambaki pe akonzaki pe na sima na bango pe tokomona pe bamama misu pe batelema bazali ya biso ya Afrika awa mais mwasi oyo aza ya lelo aza mwasi oyo mundele a créé mwasi wana il faut la recycler alonga mwasi ya mundele azonga mwasi ya moyindo mwasi wana na lolenge oyo aboteli bana asali banzoto ya malamu te na kati ya environnement ya mabe ya bonzambe ya bapaya na kimundele mwasi wana lelo batie lokola échantillon il faut balula kaye so baluli ye comme objet yango nini bakende na ye ndenge bakendaka na bango wana yango moni eboti makambo wana nyonso donc tant mutu azotala mwasi azomona teke mama akoki koproduire akoki kosala bote plus makanisi ezali basé mwasi bazwa ye kaka bakende na ye mais ye moko mwasi po monaka ezali ye tala ntango mwasi akomi na mibu wana parce que souvent bokimelaka na soin propreté soi-disant beauté mais tozwa sikoyo babebe na biso ka ya basi ti akoma na âge ya puberté batiaka babichacha wana te nini te babebe wana bazaka kitoko te ntango oboti mwana mwasi aza na 1 année 2 ans 3 ans mèche te plante te poudre te nini te ntango ozotala ye ozoprésente olobaka ke bebo aza elongi mabe bebo aza kitoko te akokoma kitoko ntango obanda kotya bapoudre to omonaka ke bebe na nga wana aza kitoko mwana na ozoprésente ma fillette aza bien est-ce que basalaka mabe mwana wana ntango abandi na biloko wana te mais ntango sikoyo bokotaka basi bakoti na soi-disant soin wana mpo na kala babanda liboso babanda kosukola te bazalaki sali te sikoyo nde bakomi kosukola bakomi soin non ntango bakomi ya puberté molimo lokola toza na environnement ya mabe envoûté molimo ya bondumba nde ekokotisa na biloko wana mwana mwasi akomi fo natia plante atie plante wana mpona propriété na ye te mais balula ye balule na baninga basi te mais na mibali siko bibali aso baluli ye batie wana pot de fleur bazotala ye ekosuka na koto esukelaka wana fo bayeba ye ntango azopakola azosala nyonso wana azosala atia choko asala nini po ezala attirance epai ya mibali même elateli na ye misusu soi-disant molunge mais ntango awa tozalaki awa mpo tokende na biso na kala ya kala te na président Mobutu na kati ya politique ya retour à l'authenticité bamama ezalaki maputa nini série wana moi ezalaki te
to bato bawelaka batransporte bien évolution ya mboka évolution ya modernisme mboka mokili soki ezo évoluer bozo évoluer na nini bozo créer eloko te bozo évoluer na sens ya mabe ntango tokei natangaki awa na ebandeli bafemme asiatique oyo baza na développement ya makasi koleka biso différence nini ya kolata na bango ya lelo to kozala na bango ya lelo to bafemme arabe oyo bamati lelo neti soki bokei na Dubai oyo bandeko mosusu bayindo bakosutukela lelo bakomona yango paradis soki eloko nini est ce que bafemme arabe oyo baza na Dubai basexpose mpo bakomi na évolution non évolution yali sur le plan scientifique na bamakambo mosusu bokosala évolution na kati ya kogarde bavaleur na bino batradition na bino mais bozo évoluer nango ndenge bango baza kuna na baki arabe na bango na banini mais ba évoluer sur le plan scientifique ndenge moko na asiatique ndenge moko pe ba européen basala ki évolution on est évolution te mais ça régression bozongi na kati ya ba anti valeur makasi tant yo mwasi wana olati mabe osali beauté po balula yo même na bango bana classe akosala beauté akomi kosala beauté mwana classe po akomi na ba âge wana ndenge ni professeur kolula ete akomi koluka lata elamba il faut essayer même uniforme wana basombaki yango malamu batongai malamu ye fa zonga je pas tailleur ba dîner et dessiner tango ko dessiner po mema na makanisi nini mususu akopesa raison ya mulunge moi oyo ezobima lelo yango te bandai kobima kala to biso toleki ba pays arabe na degré ya moi tant mususu bango kutu bamizipa kapenzoka kozipa oyo kozipa wana mais bokoluka ba prétexte mpona kodéfendre banti valeur ngana mona mwasi journaliste lokola bino oyo pa yebani apesaka émission monene ya actualité bainformation émission wana elandamaka makasi mais mokolo wana asalaki émission na ye lokola etombaki journée internationale ya mini jip akotisi yango mpe na kati ya ezali journée internationale ya mini jip donc balobeli makambo bainformation na kati mpe akotisi makambo wana ke lelo mpe yali journée internationale ya mini jip eza malamu nga mpe nalataka yango naza makolo na nga bien balakisi apresente mpe mission mokolo wana na mini jip alakisi mpe baconcert na ye misusu badéfendre mpe basali mpe mwa séquence niveau ya mwasi yango ntango yo osali mini jip opresente mipende mpe déjà salani il faut luka suite fin bandeko balanzi bocomprendre tolobi toza bongo lelo na spécial émission ntango mosusu nazozangaka mitu nazotikelaka mobiangami na biso bakoka bongo koloba tatangala tolandi bino so tolandi bino toyoki tobeti bolobi na lisanga ya vutuka fana pambo vidila bamolongo ezali bopesi mpe bambula ndenge nini bamolongo wana ekambamaka bobeti mpe lisolo ya bieke bosurvolaki yango ya barene mais toyebi te soki mwasi oyo tozolobela lelo po bino bolobi aza facteur ya sous-développement ya Afrique mwasi oyo wana azokomipesa place te na société po mboka ezala développé mwasi azopréféré ye moko alata ntango mosusu $500 mais biloko eza importé oyo apporté nango eloko te na mabele na biso ya Afrique c'est que quelque part kobeba mwasi eza lié na eloko po toyebi te mpo lokwa ndenge mokili esalema toyebi biso tobi toza bafriane esongi ya nzila babito wana bibliothèque viva ateka biso ntango nyonso mais lolenge mokili esalema c'est que quelque part eloko moko esala mpo mwasi oyo lelo azala bongo mpo ekokozala kaka te na pamba mwasi azobeba azokontinue kobeba bamerse mwasi azobeba mwasi azokopie culture ya bapaya mwasi azomona plus ya bapaya tomoni lelo soki lelo mode ezobeba eza télévision quelque part mpe betando na biso ezosunga basi te lelo na mayo bazolakisa tobandaki ezalaki na soki bafilme oyo ya biso kuna ya banigérien tobandaka na bafilme oyo wana toki soki bamafamille ebebisi éducation ya mwasi mais biso moko mpe soki totali na etando na biso awa mposo tolobi en Afrique en général mais biso moko mpe na RDC betando na biso même batéâtre tozobengaka théâtre na biso moko esalami eza théâtre local mais biloko ezosalema wana toyebi te mwasi azocontinue kaka nazokende kobeba ebisa ngai
quelque part sur le plan spirituel. Et ça n'est le comment de tout ça que moi c'est que n'a pas bâti na niveau wana. Matondo mingi mama na biso ya mona ya nola na ko bakisa muke na bandakisa bopesi. O bino bopesi kutu wana muke lelo mwasi ba concert na bino ba journaliste. Mwasi a komi na niveau. Il faut avoir na plateau abandaki avant na plateau abanda ko lobaka ba insanité. Émission alati mabe bilambo ezo exposé ye mamoni moyen te na mois de mars awa o ya manaka na bango ba paisa qui soit disant mois de la femme moi si congolaise quinoise à ça l'émission bolumbu te azolo ba insanité elekina tebite na media nini donc c'est kotanga ngo kombo te mais elekina media bato batali elekina media bato batali parce que lelo media ezana ba niveau ebele media ezana niveau analogique ezana niveau ya TNT media ezana niveau ya internet elekina niveau ya internet mais za media ba check caméra alongoli bilamba alobi esili ba check image wana tamboli bato batali tali yango partout dans le monde moi si moyini à cette émission na bilamba te pour expliquer ndenge basala la bolingo la plus grave na moi de ne o tozali na manaka ya bapaya ndenge tozolo baboye moi si à cette émission azo sala siko bolingo na mobali na bilamba te bazo sala bolingo o nyoso bande ko loba lobi na loba rapeka na loba lelo siko na lakisa bino ndenge basala la rambo bandeko balanzi lolenge ya bomama pasi na motema mais tolobi na émission lolenge ya bomama tokolemba te koteya bamama mpe tokolemba te kodénonce mayo nyonso ezosalema na miso na biso soki tomoni tokolobela yango esengeli na mwasi abongwana tolobaka bino ntango nyonso mwasi owana soki image no ezali etikali bongo mbula na mbula mokolo okende na ndako na libala mokolo kobota mwana ake kotombe na video ya bongo yebisanga yo mama owana mama ya lolenge wana o atikaki image ya bongo mokili etala mwasi owana na tolobi biso na lolenga ba mama tokolemba te koteya bino na lisunga ne songa nzila tokozalaka wana poto teya bino tiboko bongwana totanga mwasi wana mwasi congolaise mwasi ya Congo ya biso na Kinshasa to alia o azosala makambo na mwasi ya mabele ya Fumukimangu mwasi ya mabele ya Kimpavita oyo tamsu na ngonga oyo na mobu to alia centenaire soki batu bayokaki mongonga ne songi anzela mwasi akoki koma na tina niveau ya libeli wana te yango tozokenzi nini ezosala eyali bonzambe ya bapaya kibopaya oyo toyambi oyo eza na kati na biso oyo biso tozobenga yango soi-disant développement nzoka ezoboma biso lesongi ya nzela balobaki na biso mikolo eleki eloko moko ville monde satanique bato bazokanisa baza na ville courant babar batelévision yango ndi développement mais satanisme nde parce que nyonso wana eza bafacteur oyo ezingi ezomema na banti valeur wana formation oyo bazopesa bato ezala homme scientifique ezala homme religieux yango ezomema na kati ya makambo wana tokoma ntina niveau wana mwasi aza très mal formé mwasi na bokoko na biso mwasi azalaki formé et disposé na kati ya éducation oyo bazolakisa ye ndenge akokolela ndenge akosimba foyer na ye ndenge akosimba mboka na ye ndenge nini akozala na mobali ndenge akobongisa mboka na ye ndenge nini ayebi ke nga naza mwasi naza mpo na mobali moko bomoi na ngai mobimba mwasi wana asalaki badérapage te mwasi wana bana na ye bakolaki malamu ata boti bango ebele ata boti bango moke encadré bango malamu ayebikaki bango malamu bayebaki misala mpe baye kojouer sur rôle na bango ya kibomama lokola ye mais lelo oyo etango mwasi wana akei na libala na ye ayebi nini akei kosala na libala na ye mpe akei na ngonga nango aza na ngonga ya koleka gauche droite te
mais lelo mwasi wana babebisi ye so tozwi na facteur ya éducation baélastike lesongandila epesaki biso baélastike programme ya enseignement mwasi ntina age ya 30 ans azotanga kaka nano kasi mpo koma docteur awakisa boyebi ti tolobi awa ti tobi femme africaine facteur ya développement kasi mwasi nafa tanga mpo lobilobi azotanga nini eloko nini azotanga mpo azala auxiliaire baoyo batangi basi basali nini mpo na mboka na bango me basi oyo ya kala wana oyo balekaki na baétude élastike oyo te basalaki mpo na bamboka na bango bakambaki bamboka na bango malamu batika bakombo me lelo babasi wana baétude élastique na bisika nyonso batie bango soki otamboli na baentreprise otuni oyo nyonso bazwaki badirigant ya bamama bazolela na kombo ya bamama wana koleka na bamibalo badirigaki bango bakolobaki ntango batielaki biso mama tomonaki ke tobiki me ntango akoti toleli nga tata abotinga kimia ezala na bango esika bazali na mokila molimo abanda kosala na air zaire oyo ekokoma lac mais série moko na ministère parce que baza géré na ministère ya portefeuille na ministère ya portefeuille batiaka mwasi eza série oyo bamonaki mpe na satana na miso ntango mwasi akomi na ministère ya portefeuille bapapa oyo basalaka na lac XR Zaire bazali bayebi ntango mwasi akotaki na ministère ya portefeuille juste depuis que mwasi apportera solution mwasi azalaka kimia tolobaki awa mama nzungu elambaka bilei oyo etongaka nzoto bilei ya bopeto bilei ezopesa bomoi mama ndaza bongo suka azala susu satana bandeko bazolanda na etando compagnie lac XR Zaire wana siko compagnie moko mais bamonaki satana au ministère ya portefeuille wana azogere baentreprise ya l'état pareil étatique tout ça alors gérer yango biso bokepe na basociété mosusu bakotémoigner mama wana biso moko na époque moko tosalaka na chaîne ya média CBS tosalaka grève contre patron na biso coréen na époque na ministère ya travail ezalaka mama bandeko ntongo nazoloba bo bayebi oyo nyonso basala na CBS na période wana bayebi ndenge dossier wana ekenda kosuka mabe dossier ekomi na défaveur na biso ezalaki kaka mama tozonga nanu na masolo na biso ya lelo ingeta tozolanda bino vraiment na bokebi maintenant bopesi biso na mbiyano te na bokomisi biso yango tozokende mpo bobetaki sete mwasi makambo totoyoka mpa na bino lelo efongoli biso lisusu cerveau na lolenge biso totelaka bamama quelque part mwasi ye moko mpe aza ya kobeba ye moko mpe azokomibebisa na ndenge na ye tosala mpo toredresse mwasi wana azonga mwasi oyo soki ata mopaya ye na 1 heure na ndako na ye akopelisele moto akotiela ye mai akolambela efufu to na posa mwasi azonga bongo mobali alinga bima 4 heures so na bokongo na biso mwasi yambo alamuka soki mpo mokolaka mosata asengaka nzela papa nga alingi nakita na mbeto papa koloba mama na nga akita me lelo basi oyo botekaka mapa basi oyo bokenda kosoma bilo na matali kibala bosengaka nzela te bobimaka kaka biso na lolinga boma toyebi toye koteya mpo tozongisa bino na ezaleli ya ntango ya bokoko na biso tatanga tokoba igeta mama tosimbaki eteni wana mpo tolakisake bakelasi wana nyonso élastique eza na ntina te epesi mwasi anyokoli lisusu bato koleka me mwasi oyo akendaki na kelasi élastique wana te ayebaki kobatela mabele na ye ayebaki kogere bato na société ayebaki koyamba bato ayebaki kosunga bato ayebaki kolesa bato ata botieli ye bato 60 wana alamba alesa ekoleka malamu me lelo oyo bato baya ata zomi nazomona ndenge na obanda te naomona ndenge na kosala te mpo na nini mwasi wana dénaturé donc tokoti na kibopaya
oyo esingeli biso na côté ya molimo ya religion ekei kokanga biso na côté ya kotanga na formation ya bato ekei kosimba biso na côté ya science tozokela te. Donc mwasi wana esengeli azonga na kiboyindo na ye esika koretrouve bavraie valeur na ye oyo kobanda nona kosala ke aproduire nanu bana ya malamu parce que basi bazokoproduire majorité bana ya mabe ata akei kobotela mwana wana na ndako ya libala mais mwasi wana aleki kobanda bandi ki puberté na ye tiake libala soki na 30 ans soki na 35 ans soki na 28 ans aleki nzoka nesongi ya nzela batangisi biso bisika nyonso azoleka milimo wana ezotikala na kati na ye. Lotanke kobota mwana bino bozomona boti mwana ya tata oyo baza na ye wana te boti mwana ya tata ngala nzoka monstre na batata oyo nyonso baleki milimo ya ndenge na ndenge oyo asileki na kolokota. Donc ezali sujet moko boye vaste oyo mwasi esengeli azonga na bonzambe ya bakoko na ye alongwa na makambo ya kibopaya esika bazosakanela ye parce que babiteni nyonso oyo bino botangi bakosakanela mwasi ela biteni oyo ya bopaya ndenge mopaya atikaki parce que bango moko no bapaya wana babandaki kosakanela mwasi ndenge bayaka awa bazosakanela basi na biso epo ezalaki instruction na discours ya roi Léopold II oyo monsieur Rankin atangaka awa na arrivé ya bamissionnaire balobi wana kuti bazotinda banani bazorekomande basango soi-disant babalaka te mais bazozwa instruction ke bakanga basi ya bayindo na mission basakanela bango. Ah bon? Eza na kata discours ya roi Léopold bandeko balandi tokomemela bino yango tokotiela bino ezali siko soki kutu basango soi-disant balapa ndai ke babalaka te baza na inscription ya bongo ebo bato siko baza na bango na liberté ezalaki pli donc osakanela mwasi wana kaka ezaleli oyo euti na kimondele kibopaya mpe mwasi lolengo ya mitie wana mwasi ya mitie chantier mwasi ya mitie marchandise bosimbaki eloko moko ya bamédia awa mwasi na biso na média azali présente kaka lokola marchandise tina basociété brassicole bazozwa mwasi wana bazoexpose ye bazotya bango wana comme baotesi mais baotesi moko ya exposition bazopona bateni moko oyo bayebi ke ezaka na balolenge wana oke na batéâtre ndenge moko ozongi na boye ndenge moko okoka soi-disant eloko mosusu bakimaka nango o tenue de scène te parce que soki tozongi tokende musika te yango te solotama na balabala tokende musika te ntango baoloba tenue de scène soi-disant ndenge bamosusu bakimela yango baartiste tenue de scène soki tokei na baartiste ya baasiatique oyo mpe bazalaka mpe na basi badanseuse tokei mpe na baarabe baza mpe na bamisiki nango bango betaka mpe basi baobina bango mpe tenue de scène basiexposaka to balataka ta na lolenge na bango bamizipeli yango baza nango na scène sikoyo toye awa ntango président Mobutu asalaki politique ya retour à l'authenticité basi mpe bazalaki na monde ya musique bazali mpe na tenue de scène mpo ani basiexposaka bango kutu bazalaki balider mais badanseuse na bango balataka ndenge tokei neti na basérie wana compagnie Air Zaïre bazali na baotese balataki bamini basiexposaki ezali kutu kitoko lokumu oyo ozomona papa na biso asali na Air Zaïre aobeta lisolo ke na ba 73 wana pena boye Air Zaïre ezwi DDC10 bakiti pena na za vingtaine wana na Bruxelles Belge KO Belgique série wana esobi na DC10 bamoni na DC10 ekiti basi bakiti na maputa siko bazozela batala nani azokumba bamoni so bapilote ya bayindo bazokita babelge KO mais lelo
bandeko balandi eza émission lolenga bomama mais ekompêche biso tobeta masolo historique moto esengeli ayeba mpo moto ayebi te ye nde aza moto abungi nzela moto esengeli amiyeba awuti wapi akomi wapi azokende wapi mpo atambola malamu wana bozo comprendre ke mobianga na biso azoramene biso mpo atalisa biso ndenge nini mwasi azalaki na valeur mwasi ya epoko wana bobanga na botama na ntango ya Zaire te nga na botama na ntango ya Sibe Zaire te nga na botama na ntango mais siko bayo bayebaki masolo wana bayo bazalaki na epoke wana mpo nini te bazongisa biso na masolo wana mpo tobongisa mwasi mpo tolobi mwasi ndenge alobaki na ebandeli aza na place de choix talaka bayebi na oza na place de choix do bapeso place ya valeur na mokili mwasi o wana surtout bana ntango nyonso 9 mois mwana na libumu na bombaka mama o wana yo botaka mokili mama o wana esike bazotia milona o ezopesa bato bomoi mama o wana ozokoka kotambusa bomoi no malamu te tata ngala tozokoba kaka poso tozolanda bino tozomona ke quelque part de bolobi éducation do ba classe o batangisi mwasi il ne fallait pas esika mwasi azosambela il ne fallait pas nyonso wana nde ebebisi mwasi sikoyo tokende tozonga mpo mwasi akoma facteur ya développement na Afrique mwasi wana fasa bien matondo mingi mwasi wana nde tolobaki fo barecycle ye mwasi wana efo azwa enseignement azonga na kiboyindo na ye azala fier na kati ya kiboyindo na ye mpo na kati ya kiboyindo na ye nde akomema développement ya solo oyo ya ye et non akozala utiliser faire croire ye ke a évolué nzoka a évolué te akeinde na bosatana abebi azongisi mabele na ye pe ezongisi il faut atala baninga na ye na bisika na bango bazali ndenge nini bazo fonctionner na kibobango oyo ezomatisa bango nyonso wana ekoya ko revenir na wapi na l'état décideur l'état il faut ayoka mongongo ya lesongi ya nzila mongongo ya mokobi misala ya mobu koto oko na kama libwana tukumi bali na moko oyo motangisi ya fumuki mbangu balakaka esengi l'état ayoka l'état azwa mikano kasi tokomona mikano wana ezwa maka na politique ya retour à l'authenticité kasi lokola base peuple azaki na enseignement moko te basaki yango na conscience te basaki yango na contrainte na kobanga soki nasali te bagendarme bakokanga ngai balongoli baprenom balati bamaputa bakitambala bacravate ekei mais ntango le 24 avril 1990 na discours ya comprenez mon émotion nyonso elali faiblesse ekoti bato bazongisi baprenom mbangu baantoinette ezongi baetienne ezongi bajean paul jean pierre nyonso ezongi bacravate ezongi liberté baperike ezongi banini mboka ekufi lisusu kokufa yango lelo sikoyo ntango tozolamusa leta makanisi mpo atya mibeko mpo leta moto akotya mibeko akoimpose mibeko oyo bato bakosala tozolamusa mpe peuple wana mpo ntango leta akotya mibeko peuple amona yango te ke eza na défaveur na ye to eza dictature to eza nini mamona yango eza normal yango omona tokopesa ndakisa neti ya basi baarabe babiloko na bango bazipaka wana misusu bazipaka tina elongi kutu emonana te ngabi ezalaka soki edependaka mwasi abali mwasi aza nanu mobimba na mwasi osakoti na ndaka libala eza na bakategori banyonso ya bango ndenge bamisipaka wana balukaki bacréele bango babebisa bango nde babebisa basi ya bayindo na niveau ya Europe mingi France balukaki bacréer mobeko moko neti batya bango ke eza dictature eza droit de l'homme te na niveau ya France soki baye kuna to bazovanda na France to bazosala betidi songolo na France
bazana bango libre ya kotia lisu babiloko wana te balongola yango neti moi qui droit de l'homme moko boye ya bosatana mais basi wana lokola bakoli na kati ya bokoko na bango bazana bonzambe na bango balobi bino te bato mindele bokolobela biso ke tozonyokwama toza na kati ya dictature to prison te toza très à l'aise so toyaki à l'aise te biso moko nde tokodéclare biso todéclare te totikali na banini na biso ndenge tolataka wana Tatangana tosimba nano wana très important mwasi o wana bafemme wana bibasi ya barabe wana balataka bongo obi ntango bazalaki na Europe bayisi bango bozalaka na kaka esengeli bomonisaka bilongi mulunge boye moi makasi boye binoka basi wana basimbi oyo ezalaki conviction na bango ke balataka bongo eza na ntina siko mpo nini mwasi ya moyindo bite bandeko balandi lolenga ya bomama mpo nini mwasi ya moyindo soki balobi na ye lelo babikabelo ya 30 pouce ezali ekokende ntina se mwasi ya moyindo atyela motu azoka kozongela suki na milai te nalandaki ndeko moko na televizio mama moko boye alobi stress ya tampon elongi eleki stress ampiaka na mitunaki nazangi mbongo taka kozanga mbongo na mboka na mokila lelo me balobi stress oyo akoza ya mpiaka oyo atampo eleki yango bato bazobebisa bilongi babiso kosobebe elongi talanga na nzela toswana soki ka otalinga defo na bima mozotelelanga nini siko mwasi moyindo asoka kosimba ya ye te mpo na nini asoka kosimba ya ye te mpo na nini tatangala mpo toyebi te Afrique mobimba mpo na Afrique mobimba na moi nanga kote ya malongo eza te eza nde tobenga ngo malédiction eza na Afrique to eza nini ingeta mo yango wana malédiction oyo tozokoba nango inutilement pamba te ezalaki tozofuta nyongo na 215 ans yaki mpavita telemaki na 430 ans fumuki mbango lelo toza na 530 ans centenaire uta fumuki mbango bateli na 1921 depuis pe 81 mongongo ya lesongi ya nzila batelemaki deya na mosala kino lelo na niveau ya vuvamu télévision. Il est temps Congo parce que nous sommes bandela na Congo esika mabe côté laki esika pe ekobimia Congo na cœur ya Afrique ebomi mabombani yango nde mutu soki ka moto ane teli na Congo po epanza na Afrika mobimba eza problème te yango bomoni na musala obino bozo sala na vuvamu télévision ope bopesi biso libaku lelo ya koleka tozo encourager eko babolemba te média oyo yali média oyo bato ebele ba mbwate pa nango eza média oyo l'état a conscience atia yango maboko pourquoi pas ba genre ya émission oyo ezwa relais na bisika mususu pourquoi pas même na télévision nationale ba matea ya boye ekende po mwasi wana alamuka l'état alamuka ba mikano ezwa ba mibeko ezwa ma ekozala na tango muke tokomata lelo oyo soki tolobi tozonga ata na conférence oyo ba mama ya vuvamu basalaki nengwa mangaza Sumaili bapesaki ndakisa ya président Sankara le président Sankara lelo kombo etikali libela na libela ke molamusi ya bayindo révolutionnaire kombo ematite po amatisaki makambo bapaya kaka na mibeko oyo atiaki ke ba consommer localement batisi na bango local ezwa valeur mwasi asala boye mwasi azongisa boye batali baluki babomai po bayeba eke na makambo wana nde ememaka développement makambo wana nde ememaka développement oyo bato mosusu baomona ke eza lokola yaki na dictature eza lokola azongisi bango nsima te yango wana parce que kokende liboso nyonso na kibobino il faut bobanda ne bandeli bomata ndenge lesonga nzila batangisa biso bobandi na manuel bokei na mécanique ti bokomi na électronique bokobanda na bobino ndenge batangisa biso na émission ya suka toti kolanda awa bapesi biso ndakisa ya Mao Tse-tung bapesi biso ndakisa ya Kim Il-sung bapesi biso ndakisa ya Indira Gandhi
ndenge ba révolutionnaire ki ba mboka na bango ba bandi ne bandeli ya kibobango lelo Corée du Nord wana soko kei baza ya kokokela na nyonso ya bango tina niveau ya nucléaire bakomi matondo mingi tatangala tozomona na régie baosala biso bongo elembo ete babi etando eza ngonga bandeko balandi lolenge ya bomama c'est vrai lelo émission na biso bokoloba lolenge ya bomama ekotisi matière ebele ingeta esengelaki na biso toyeba po tomona kaka mwasi aza ya kobunga masolo ya basi tozokoka kokositue yango te esika ya mwasi na kati ya mokili balobi mwasi ndeko mobianga mina biso mokomala lobi aza facteur ya sous-développement a démontré yango mais alobi bazopesa mwasi place ya malonga na kati ya mokili mais mwasi ye moko azomemama yango toconclure na koloba ete quelque part toza na malédiction soki tozolanda etando iye tozolanda bandako elekaka na etando iye tokokende kocomprendre susi ya nesongi ya nzila ya fumukusu na kati ya etando ya fumukusu na eleko oyo na mabele ya bayindo mpo fumukusu aye mpo alamusa bayindo na pongi na kolamusaka bayindo na pongi nde bana oyo nesongi ya nzila bazobota bafruit ya nesongi ya nzila bango oyo lelo tomoni tatangala nzumbu na plateau na biso ya lolenge ya bomama alimboleli biso abeteli bibo mpona lolenge ya bomama mosusu lelo bolobi bakomba bamao bolobi bakoma baindira gandi bolobi bakoma basankara ingeta eza na esika nango totangala kasi kolandela ngonga na biso ndenge ezo obelema tongokende na suka ya émission na biso na sujet na biso ya mokoma lelo la femme africaine facteur ya développement ya Afrique toyebi te ntango mosusu ozalaki na susi ya koloba eloko moko boye biso tozwaki ntango ya kotuna bino yango te ozalaki na posa ya boloba eloko moko boye tozwaki ngonga ya kotuna bino yango te toyebi te nini oyo bozingaki boloba oyo totuni bino te ata na mwa 2 minutes ya moto clôturer manaka na biso mokoma lelo matondo mingi mama na biso tozongisi na matondo mingi na ndenge bondima koyamba biso topesi biso ntango ya koloba eloko tokosenga na bamama na biso ya Afrika tolamuka tolongola badistraction nyonso oyo batieli biso surtout mingi toyokaka bato biso droit de la femme nini des droits de la femme mais tomonaka droit de la femme yango plus bokendaka nango na koluka kose mesurer na mibali na bino na mabala kowelela baposte ministériel na bamandataire ya baentreprise wana nde mingi droit de la femme nzoka eza yango te soki boza bavrai ONG ya droit de la femme soki boza badepute oyo bolitaka mpona droit de la femme boluka bavrai mibeko par rapport na oyo tolobi na émission oyo ekomatisa mwasi ndenge ni bokotika coréen moko parce que nayebi industrie moko ya mesh eyali awa na kotanga kombo ya marque ya mesh wana te patron nango aza coréen oyo bango bacoréenne kuna basalelaka bamesh wana te aye kotia yango awa izini wana eza installé na limité mpo ebebisa bana basi oyo bayali awa badepense mbongo inutilement na makambo ya bamesh wana badepense mpe bafaire dépenser bana mibali ye azosala bamillion na ye. Comment se fait-il que besoin d'une importation ya biloko ya mabezo ya ko dénaturer basi yawa que ça soit na ba produits cosmétiques ti voir même ça na ba produits pharmaceutiques moi ça me la boye pour ça la boye moi ça zongi ça boye pour ça la boye et bandaki na ba européen na ba tonga na ba nini lelo ya ba asiatique pe ye ya ba indien na ba nani mama oyo nde soko saleli sukali na sukali o soko saleli nyonso ezo ya awe ezo kota mais mukolo moko te tomona ba ONG wana na ba député na ba télémé mais tomona député moko danseuse patron ya orchestre moko na aéroport na Kenya abetaka danseuse na coup de pied ba député na ba ONG wana ba télémati patron orchestre wana kotaka makala droit de la femme mais tango binisaka ba danseuse wana presque nu
wana droit de la femme ezalaka te na baclip aexposa basi ndenge na ndenge wana droit de la femme elobaka te atakaka makambo wana te baexpose basi basakanela. Est-ce que ezalaki droit de la femme to yaki mwa barankine moko personnel to profite na likambo wana soki droit de la femme ekozala ezala ya solo bolite nanu sur influence extérieure oyo ezoya kobebisa mwasi tomona yango mwasi azonga na kiboye ke bozwa makambo oyo ezangi tina bolobi droit de la femme yango même na moi oyo kaka soki boza informé te bacongolaise mibale baote kobalana basali mariage officiellement tozomona ezoleka na réseaux sociaux eza ya Congo na biso bacongolaise na biso babalani feti mpe réception bato mpe wa bazo applaudir mpe mpona image naki papa yamba mama papa yambi mama me bango na bango bana basi ba ONG wana ekotelema te makambo oyo ezodenatire basi basexta pawa koloba te tozomona te arrestation moko esalama image ya mwasi akomi kaka eloko pamba yango bozomona même baviole ezosalama mingi bino bokanzaka viole ezosalama na este te chaque jour eza na baviole oyo ezosalama sous silence partout parce que mwana mwasi ntango alati mabe aleki eza des choses provoquer mibali anato mosusu bazwi yo te mais na image na yo bake kozwa bana basi mosusu bavi na bango ekei kobeba yango ifo totiraka attention makasi na mateya oyo nyesonga nzela aza koteya tolamusa mama mpo mama nde base mama nde mabele mama nde mai soki mai aza ya kalite ya malamu te ata tokenda ngo na misala ya malamu ya ndenge nini ekopesa biso resultat ya malamu te mabele mpe soki aza kalite ya malamu te ata tokei na yango na milona ya ndenge nini tokozwa resultat ya malamu te. Donc oyo tokoki koloba mpona lelo yango wana mama ali moto ya mikolo nyonso oyo tokolamusa na mikolo nyonso mais mpona mokolo ya lelo nakanisi tokoki kosukela wana matondo mingi tata Ngala Nzumbu moko mobundi na kati ya lisanga ya vutuka vana mpambu vidila ozalaki bongo invité na biso ya mokolo malelo na émission Lolenga bo mama tata Ngala lobi mama soki aza ya kobunga mokili kotambola malamu te mabele soki eza mabe milone kobota malamu te tata Ngala tokomi penza na suka émission toyambaki bino tosepeli na boye na bino pour répondre na invitation na biso na bino toyebi kotouti na kosolola toyebi te na bayo batikalaki na ndako ntango mosusu ndenge ezalaka mwambo te matondo mingi akopesa biso libaku ya kopesa mbote mingi na botosi nyonso oyo ekoki na bango tokopesa mbote nanu na bango me nesongi ya nzela tata na biso topesi bango mbote esika bozali mpe tozongisi na bango matondo mingi na mai oyo baza kotangisa biso bitu moi elongo na bandengo ya babandeli banganga ngunza banso na kati ya lisanga ya futuka vana pambu uvidila pe bakilandi banso pe bakambi banso babundi banso ya fubuki mbangu topesi bango mbote mingi pe tosengi na tata mokili balongo pe bakoko bapesa biso lisubu kasi ya kokoba na kati na etumba oyo nde na bandeko banso oyo pe bazwaki libaku ya kolanda biso na mokolo ya lelo topesi bango bambote mingi topesi pe na molongani na biso kilandi mangituka mantwala Ngala mbote sika bozolanda biso kuna na ndako na Vuvam Television pe na Nengwa Ngonda Kiaku mbasi na biso pe bandeko banso pe libota Ngala nyonso pe bandeko bamwangisi banso ya religion africaine topesi pe na mbote mingi pe tozongisi su matondo mingi na Vuvam Television na libaku oyo bopesi biso na mokolo ya lelo matondo mingi ndeko Ngala Nzumbu matondo mingi bandeko balandi tobaki na bino bokoba kolanda Vuvam Television bombitundi yango mobianga mini émission makamuni isusu asali ingeta tobaki etando iye eza etando ya kolamusa bongo bayindo etando ya bwania etando ya boyebi ingeta balobi respect bapesaka mokonzi
lokumu bapesaka mokonzi lozito bapesaka mokonzi bongo respect na ye wana eza kaka moko tanto lobi na kati ya baenseignement ya kati ya vuvamu okomona respect wana balobi chapeau bana nesongi ya nzila soki bango te mbele ntango mosusu mbele kutu te ntango mosusu mbele mokili lelo ezotambola lolenge ezotambola te me nosongi ya nzila baye na enseignement ya sika sur le terrain boni bozolanda bango boni bozopesa bango matoi mais soki tokokoba kolanda vuvamu télévision tokoyoka baenseignement nyonso ya nesongi ya nzila mpe soki tokokoba kotanga mikanda nesongi ya nzila bazokoma yango tozoba na bino ntango nyonso bolekaka bongo na édition zimbasi kuna na ngiringiri A50 na veni ngiringiri na commune ya ngiringiri bokende kozwa bokende komona mikanda oyo nesongi ya nzila balobi batu bakomaka na bango me nesongi ya nzila basalaka nini bakomaka mikanda olingo oyeba mpona nini bayindo bazoniokama olingo oyeba mpona nini yesu ayaki na mokili olingi oyeba mpona nini tanga mikanda nesongi ya nzela balobi matondo mingi na tata po bino nde bozosala ete tokoba kozala boyebi oyo babengi bino bibliothèque yoka bibliothèque vivant tozala na bino tozongisi matondo epai na bino nesongi ya nzela tozongisi mpe matondo na bandenga kialaki yo po bino bozokamba biso boyebi ezoko se transmettre balobi de génération en génération toza wana po tolakisa bobino kati na biso matondo mingi na banganga ngunza na biso nyonso matondo mingi na bino balandi tozobeta sete na balandi ya kimbantseke njili masina balobi koto kuna Vuvamu télévision 5 sur 5 yango tokosenga na bakambi ya Vuvamu télévision tomatisa tonus balobi emata po Vuvamu télévision balobi 5 sur 5 ezolanda mapenza soki bolandaki biso bongo malamu na bandako na bino na émission na biso mokoma lelo lolenge ya bomama oyo elekaka bongo chaque lundi na 19h30 topesa bongo matondo na équipe technique na biso mobimba babi ba héros dans l'ombre bazebele mais tokozanga te kozongisa matondo na nengwa songo mayunga bango bazalaki na mokoma lelo na nsima ya talatala tokopesa mpe mbote mingi na nengwa mayamba manzita na mokolo malelo balobi bazalaki na biso elongo na bolanzi émission oyo lolenge ya bomama matondo mingi na bino balobi na bomoko nde tokolonga tokutani mbala ya nsima na nimero ya sika